Ichie Nnadi, nakanisi tout va bien. Eh, likambo eza nango te, ça va. Oyo moninga na ngai. Ichie Mbonu. Ichie Mbonu, mbote na yo. Bake koluka un guerrier. Boye nde bakutanaka na Ikenga. Ikenga alingi osala eloko moko mpo na ye. Mm. Eloko nini olingi nga nasala to naboma mpo na yo? Ndeko na ngai. Ndeko na yo? Eh. Ok, nakanisaki bongo mpenza. Olingi akufa mokolo nini? Ntango nyonso, mokolo nyonso. Ntango nyonso te, loba lere nini? Natuni, olingi akufa ngonga nini? Bongo nabongisa bibundeli nyonso. Oza kaka te moto otindi ngai naboma. Nabomaka mpo na bato oyo baza lokoso lokola yo. Yango eloko ngai nasalaka mikolo nyonso. Eh, dans ce cas, eh, bon, tosala yango lobi. Lobi, eh? Lobi. Makambo yango oyo basololi. Namoni lobi ça va. Po lelo naza na moto moko na boma na mboka ya Manakwa. Sio nalongwe kaka awa. Siko tokutana lere nini? Tokutana na bilanga na ye. Akozala kuna. Mikolo nyonso alekaka na bilanga wana. Lobi nakolakisa yo esika nini alekaka. Ichie Mbonu, ngai nakosala ndenge olobi. Ichie Nadi, kanisa recompense na ngai eza combien? Ah, wana problème te. Okozwa bien, okozwa lifuti na yo ndenge mpenza toyebi. Nalobi soki tokokopere, botosa maloba na bino. Lisolo eleki. Bino bozokende sikoyo. Ikenga mosala na ye apona. Azwaka nyonso oyo akosenga mpo aboma kaka bato. Aza le plus fort na ba guerrier. Aza leader ya ba guerrier. Aprofite akomosala politique ya kotangisa makila. Atonda ba mabele ebele, ba recompense bafutaka ye. Lelo lisusu bamemelaka ye lisolo ya moto moko. Boye nde masolo yango ebandaka. Voilà, ça c'est le passé. Masolo tozomona esi eleka. Parcours ya mwana mobali oyo. Babengaka ye le plus grand guerrier, nzoka aza le plus grand criminel. Nzoka ye nde azwaka ba coop. Bato babunga na mboka bakufa, bato mingi bakufa na maboko na ye. Nzoka na maboko na ye Ikenga aza na makila ya bato tala ebele. Tozomona ndenge bapesaka honneur na leader ya ba guerrier. Azalaka na consideration oyo bana mboka bandimaka. Ikenga nzoka affaire oyo yasalaka etika misusu ba orphelin, etika misusu ba veuve. Affaire yasalaka ebung, ebungisa bato na mboka, makila pe etanga, bato bayebaka te. Bango babenga yango ba cérémonie hein. Mpo batosaka oyo babengi guerrier, oyo babengi cérémonie, bango basala yango ndenge wana. Mboka nini na makambo na bango? Topekisi culture na bango te, topekisi mpe tradition te. Voilà mpo na rappel na kati na filme na biso, likofi ya vengeance eza nde likofi ya kanda. Nzoka esprit moko ya uja, esprit ya un vieux guerrier akufa na ye, ezongi na kati ya mwana moke ya mwasi. Esprit wana ezosalela mwana mwasi, ezotinda mwana mwasi na makambo oyo alingi te. Esprit eza ko se venger, en même temps mwana mwasi mpe aza ko se venger. Moto mabe na kati ya lisolo eza nde Ikenga. Bato bakufi likolo na ye. Oh, voilà, nyonso oyo tozomona eza nde histoire. Tozomona ndenge bato bazalaka koyeba les grands guerriers. Voilà, tozo continuer bongo likofi ya vengeance. Voilà histoire yango oyo. Mbono sikoyo eloko nini mpenza oye kosala ndako na ngai? Naye kotala ndeko na ngai ko. Ah, mabe eza wapi? Limbisa ngai. Eh, eh, pardon, eh, ezela. Eh, semeki vanda. Nakosepela mpe yo ozala awa, oyeba raison mpenza ememi ngai awa. Vanda na yo, pardon. Ikeji, nayebi oyebi ozosilikela ngai, oza na droit ya kotomboka likolo na ngai. Limbisa nga, pardon. Bon, nayebi na ngai te eloko eyelaki ngai. Ndimela nga, esali nga pasi, je suis désolé. Ndeko na nga, pardon, limbisa ngai. Mabele wana, eh, pardon, zongela mabele na yo, okomona ngai te natia makolo kuna. Bon, bampaka wana oyo, eh, oyo banda okotela ngai wana, nakebisi moko moko na bango, tala, batika baloba so eloko te. Nalobi ke mabele wana eza ya ndeko na ngai, nalingi te ngai na ndeko tozala na problème, mpe napekisi bango bakota so likambo oyo te. Soki moto atelemi so na nzela na makambo oyo, lobela ngai. Oyebi, eh? Makambo Igwe ayebaki yango te. Me soki motu abandi kotungisa yo kaka lelo mpo na makambo mabele oyo, yebisa ngai. Siko mabele nini ozolobela ngai wana? Eske mabele kaka moko oyo yo okendaka kopikola nyonso nalonaka kuna? Nakuti ata eloko te kuna oyo nalonaka ngai. Ngai eza lokuta wana, lokuta. Ngai nalongolaki kutu eloko te na mabele wana. Mokolo yango kutu ntango oyaki ye wana, nazalaki nde kobanda kolongola kaka mwa manioko. Ntango ye wana mpe makambo ebebeli biso, nalongwaki wana, namemaki eloko te. Ti banda wana natia makolo kuna na bilanga wana te. Ndimela ngai. Bon, likambo te. Kuna nakokende lobi, nakokende na confirme nga moko, natala. Yo kende, kende tala na yo. Ok, kasi pardon, eh? Nasengi pardon, bolimbisa ngai, bolimbisa ngai. Ça va, likambo te, vanda wana, esi nalimbisi yo. E ebo soki olimbisi nga te na otelema nde nini na motema mpenza? Limbisa nga nano liboso. Ok, s'il te plaît, nalimbisi yo na motema moko. Vanda wana. Oza sûr? Naza très sûr. Vanda wana. Enfin bandeko bayokani. Le passé oyo nyonso eza masolo ya kala. Mokolo yango ye mpe ayaka, asengaka pardon, asengi pardon, afukami. Ah, merci ndeko na ngai. Oliako? Ah, semeki na ngai, bongo yo tombokeli nga ti olimbisi nga te? Nalimbisi yo. Ah, omoni, yaka, pesa nga bambote oyo opesa nga liboso, oyo kaka nde nayebi nazwaka wana. Merci mingi mpenza. Nalingi napesa bino mbale merci, naza reconnaissant epai na bino. Mwasi na biso, okosalela nge eloko moko? Kota kuna, zwela nge eloko nalia. Ok, ça va, naya na eloko kasi mpo na yo. Sala yango kasi. Masolo elekaka kitoko. Oyo bandeko bango nyonso tozomona awa na bilili, nzoka bakufa, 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 moto na moto na tour na ye, na bacirconstance mpe ya somo. Ekwensu chọọ ịmụnye ọkụ n'ụlọ. Masolo ekomaka kitoko nsima. Ata yo moko kindeko kaka ekufa likolo ya bilanga ya manioko na bandunda. Yango nga mpe nalinga nakamwa. Soki eza na eloko nga nakopesa yo te nini kaka bilanga? Ikeji, si ovandi boye obosani presence na nga awa elobelaka yo nini? Naloba nini? Presence na yo? Ah, ah, ah. Mama na mosika banda kotala kaka ndeti kaka azo azoboya masolo mosusu ndeti kaka ndimaki kaka mpo andima lisolo ndenge elekaka tomoni kanda eleki basekaka mpe. Bango wana bandeko bavandi lokola toyokani, tika tomela mwa masanga tosolola lokola bandeko, mabele kabola biso te. Bango wana bayokanaka Ikeji na Mbonu. Tala mama mwasi na ye, mwasi ya Ikeji abandi kotala banda kala, azotala eloko moko na mosika. C'est comme si confiance eza moke. Azotala moto na mosika ndeti eloko moko ebatami, ndeti eloko moko nano esalami te. Tala bameli, baseki, basololi. Na ntango moko papa ye sheri ye ee omalicham oyo likambo nini ko oza na esengo te ata moke te naza na mawa oh oza na mawa na likambo nini sheri na ngai naza na souci ya visite ya ndeko no awa lelo ebongo kasi visite na ye esali yo nini pardon mobali na ngai visite ya ndeko na yo eza malamu te na sentir, na sentir danger moko eza liboso mais jusque là nazo comprendre kaka te comprendre ngai ndenge nazoloba visite ya ndeko na yo lelo eza na likambo ezoloba na nsima molimo na ngai ezolobela ngai ke eza na eloko moko na nsima mais mwasi na ngai yoka ngai aza ndeko na ngai ya makila akosala ngai mabe te ata, ata kutu ndenge nini aye alobi ke asengi pardon afukami namoni yango awa na elongi na ye azosenga bolimbisi mais oh te te koloba nanu te mais nabondeli yo asengi nga pardon mpe tondimi pardon na ye s'il te plaît mwasi na ngai s'il te plaît mobali na ngai oza sûr ke ozosala erreur te wana oza sûr nga mpe nazosala erreur moko te ata moke te naza très sûr ok eloko moko mwasi azotala azomona visite oyo eza pamba te me mama mikolo wana aza kaka na mawa azoloba makambo parfois mobali fala yoka soki ayokelaka ye sûrement nde akufaka pe te moto ayaki kosenga bolimbisi lokola aza ndeko tika tolimbisa aza na bozwi na ye voilà nzoka nde bato mosusu bayokelaka ngo motema zuwa mokolo yango azotia mino na likwangola sirma nzela bilanga azobongisa sirma mokolo na ye ndenge ebandi Ah, mokolo yango mpe abimi kasi mokolo na ye ebandi akei. Et je le rappelle, awa toza na histoire oyo, parcours ndenge famille ya mwana mwasi oyo esila, eloko esalaki famille mobimba esila. Totali masolo nyonso na matata nyonso, makama nyonso. Ah, mais ndeko na nga leki awa te, asimbaki eloko te. Bazalaki na mwana na bango, mwana na bango ola. Mama ye, ah, obosanaki mai te, omoni? Oh. Tala, soki okomi kuna, eh, zela ye comme ça, bino bale boya ensemble, eh? Sûrement mwana amemi biloko ya kolia na bilanga, alanda papa na ye esika akei. Tata akei na bilanga, alobaki na kovérifier soki ya solo omemaki nge eloko te. Suspense. Nzoka moto oyo azwaka mission ya kotangisa makila ya bato aza lokola tueur professionnel na mboka. Bafutaka ye bamabele, biloko ebele. Bayebi ke Ikenga azalaka danger na bamission oyo. Ntango Ikeji ake na mabele avérifier, ake na bilanga, amoni moto te. Nzoka nde moto moko nde abatami nsima. Tala masolo yango ndenge elekaka. Oyo bevenema ezalaka boye. Aye mpe opération, aye azwi moto, akangi kingo, aniema kingo. Nzoka mwana na ye mpe oyo azalaki bakote wana, azalaki kotikela ye bilei. Ayaki mpo tika bilei tata lia. Atali na miso na ye, amoni menace, amoni moto moko, un homme violent et dangereux. Asimbaka papa na kingo, akanga ye kingo, afina ye kingo. Ola nzoka azalaki kaka wana, aza kotala. Nzoka Ikenga abosani eloko moko te, batama moto azalaki wana, amonaki nyonso. Eloko ezosenga sikoyo vengeance nde eloba. Esika mpe film na biso tokomi awa, mwana mwasi azobeta lisolo, toyebi ke nyonso oyo esi eleka. Voilà, bazorappeler moto moko. Ayaki, akuti tata akufi. Papa, papa Ikeji akufaka boye likolo ya bambongo na ye, ya bilanga na ye, ya mabele na ye. Voilà, banguna basepeli. A ntango mwana mpe akei, amoni nzoka liwa ya tata na ye na ndako na nsima, mama atikalaki. Voilà, sikoyo lisolo ekomi clair. Awa nde tocomprendre mpenza film oyo malamu malamu. Mama e, anini yango mwana? Mama, babomi papa. Eh, babomi nani? Babomi ye wapi? Babomi ye na bilanga? Ah, wapi? Lakisa, lakisa, lakisa. Eh, boya e mama, yoki sango na batension pema e alandi mbangu, bake kotala. Enfin bazonga mbango, baye mama bandi kolela. Hey, voilà événement ndenge elekaka. Obi m, biko binie, binie! Ọnwa agbamoto! Ọnwa agbamoto! Obi, biko! Obi, biko! Binie! Binie! Binie, biko! Ntango ola azokanisa makambo oyo, voilà raison ya kosilika, raison ya kotomboka. Ebembe yango oyo boye nde Ikeji atika histoire ya mboka. Voilà lisolo na ye ndenge esukaka. Ye nde tata ya ola. Mmadụ bi n'iro. Voilà likolo ya bozwi na yo bato baza mosika te oyo bakoyokela yo zuwa banguna bakotelema kaka na ndako ozali na libota kaka yo ozali alors ndeko na nga banda koboya mpe bobola na vi na yo soki oboyi bobola bandeko likolo ya bobola bato basala bamasumu bakoma bacriminele bato batangisa makila ya bato mpo ye azwaka te bobola eluki mutu asumuka na ndenge akanaka te makila ya moto etangi parce que ndeko na bapasi na ye azotala moninga azotala ndeko azozwa ndeko azonginda ye lokola aza paresse lokola moto ya botau lokola moto alingi makambo ya facilité abomisi ndeko na ye bato baye bembe bake mpe enterrement. Oh, quelle histoire! Na ntango wana mama azolela atikalaka veuve. Ah, mwana na nsima atikalaka orpheline. Oyebi bayaka mpe mbango ya bato bayaka na nsima boye na kidiba ndeti bayebi te. Hey, Ikeji ndeko na ngai, nakanisaki lokuta nzoka makambo ya solo. Oyo oyo ekomi boye makambo nini esalami? Oyebi na ebembe yango? Tala ndenge bayaka bango nyonso basase bazalaki 4 bayokanaki makambo oyo. Tala makambo yango ekokisami. Bango mpe baye na mawa, baye koloba mes condoléances, baye mpe kolendisa, baye mpe koloba oh no mawa likambo te. Baye mpe na elongi ya bana malamu. Baza 4 nayebi bango na bilongi. Bango nde bayokanaka ke moto oyo tokozwa mabele na ye nyonso tokabola, tokoboma ye akufa. Baye mpe na matanga. Hey! Ndeko kolela te, moto asali boye azela, tokozwa ye. Soki tozwi ye tokoboma ye. Bino ba jeune ya mboka, nasengi bosunga biso tosisa likambo enterrement. Baleli bango mpe baza na kati na bato baplanifiaki makambo oyo na banguna bayaki mpe ebembe. Ah. Dike, merci mingi mpenza na mosala malamu osali. Ah oui, merci en tout cas osali mosala malamu. Nasali kaka eloko nasepelaka kosala. Ah, ah, très bien. Iche, nakanisi oyebi bien na mosala nyonso ezalaka na lifuti na yango. Oh, wana toyebi. Oh, wana toboya te. Alors, ya ngai lifuti eza wapi? Ah, eh, eh, eh. Tala, esengeli kutu tobanga suka nango eh. Tokobenga yo tango na tango malamu, tokobenga yo mokolo nini? E, ekomi na matoi, mosala esalami ti Dike, dans hein, ta totiaka dans une semaine tokobenga yo osepela. Oyo mpenza baninga ya masolo. Très bien, baninga na nga mpenza. Voilà, bazosala bafere na moto oyo. Nalobi ke bozela nga mpe nakoya, nandimi maloba na bino. Dike, me ebongo sikoyo olobi kaka moke boke yo siliki. Ebo siko moto yango ndenge nini aza, aza oyo moto oyo oyebi ye te, genre ya moto oyo. Zela toke na biso. Voilà, tozozonga na nsima na kati ya histoire. Nsima nango nini esalamaka? Mbonu avandisi bango bapaka oyo basepeli na liwa ya Ikeji. Baninga na ngai, boyebi elobama ke baninga oyo basungaka na ntango ya pasi bayebi ke baza baninga ya solo. Natali namoni ke ya solo bolingaka ngai. Oyo nyonso bosungi ngai ndenge bosali na enterrement ndeko na ngai, en tout cas maloba ekoki kotonda te na oyo bosali. Merci mingi na nyonso bosali. Okeke nalobi moke masanga oyo bomeli, masanga oyo mpe boye nango eza kitoko makasi. Oyo tomemi ba qualité supérieure. Boyoka ngai lobi na ndako na ngai masanga oyo nakobimisela bino baninga na ngai. Tala soki kaka bomeki kaka mwa ndambo, tala bokesu kosomba ba masanga oyo ya kala oyo elala te. Awa nyonso ezalaka kaka bato basepeli na liwa ya moto, bake kosepela kolia na komela. Anụ ọkpọ, anụ nchi, Anụ nchi agwọrọ agwọ. He will be there tomorrow. Nkwobe, I've told her to go to market. Voilà commentaire toloba te. Eat tomorrow. Eat tomorrow. Le malheur des uns fait le bonheur des autres. Na ntango oyo veuve azolela, orpheline azolela, bango na ngambo bake kosala fete. Makambo nini oyo susu baye kokumisa guerrier, baye kosala cérémonie oyo ebongi mpo na guerrier. Ikenga bayembela ye, babinela ye, me biso toyebi ke ye nde atangisi makila ya bato boni deja na filme oyo ya solo. Bana mboka matoko zio. Moninga na ngai moko mpenza akufaki il y a quelques jours. Mpe mokolo na ye enterrement ekozala annonce kala mingi te. Moko moko na biso awa esengeli accompagne ngai tokende ntina enterrement. Alors mpo na likambo oyo biso nyonso esengeli tobanda ba répétition kobanda lobi. Wana ezaka likambo na koloba sikoyo. Ngai natindi bazwela biso bambisi, moko na moko na biso akolia atonda. Bokonfirme ke ngai nde dike, ngai nde naza mpenza moto oyo bakotelemisa na nani oyo ayebi kaye kosepela, abanda kosepela koyemba kobina. Tala mpe bien annonce enterrement ya moninga na ye, me keba soki ye mpe kaka te moto abomaki, mpo ye kope asalaka kaka yango wana, mpo affaire ayebi yango wana. Bato nyonso nsima ya dike bajeune bandimaka ye. Nsima la veuve, mwasi akufeli mobali, atikali atikali na mawa. Awa tomona mpe igwe aye na esika ya matanga. Mokonzi, ah mama, osengaki omona ngai en privé, est-ce que likambo ezali eza bongo? Mokonzi, namonaki moto oyo abomaki mobali na ngai. Mokonzi, Nabondeli yo, sala quelque chose. Nazobondela yo, sangisa ba jeunes nyonso ya mboka oyo mpe ba guerriers nyonso. Nakotalisa yo moto oyo abomaki mobali na ngai. Telema. Nayoki yo malamu. Kende na ndako. Ngai nakobengisa yo. Merci mokonzi. Ah, esilaki te. Mwasi oyo alobi malamu, mobali na ngai akufi, nayebi moto abomi ye. Igwe nzoka nde bacalculs ya mabe ebandi. Mama yaka. Bacalculs mosusu ebandi. Mama na ngai. En tout cas, nandimi nakanisi oya kaka na mokolo ya lelo me na pokwa wana ekozala malamu. Bongo nakovanda na bampaka tozwa decision soki tokobengisa ba jeunes nyonso tokosala yango. Olobi na pokwa lelo, yaka ata na pokwa tosolola nga na yo. Comme ça totala makambo na malamu. Merci mokonzi. Likambo te. Nzoka nde nsima liwa ya mobali bambanda bakosepela mpo batikali na mwasi. Igwe nzoka nde bacalculs ebandi kobonga. Nzoka fale kaka kufa mpo misusu barécupérer masolo. Bapaka na ngai Igwe. Igwe afandisi bapaka garde. Bino bolongwa awa sikoyo. Masolo ya kati ebandi oyo esengeli te bato ba misusu bayoka. Bon, nasangisi bino awa nyonso lelo parce que toza na likambo awa. Mwasi ya Ikeji abengisi nga lelo, alobeli ngai makambo oyo echoquer ngai. Eh, eloko nini alobeli yo mokonzi? Alobi bien ke amonaki moto oyo abomi mobali na ye. Hey! Oyebi esili wana te, eh? Alobi bien ngai nasangisa ba jeunes nyonso mpe ye nde akotalisa na mosapi, akolakisa oyo abomaki mobali na ye. Hey! Igwe, mais wana c'est incroyable. Mais mokonzi, olobi nini? Dike alobaki na biso bien ke moto amonaki ye te, eh? Atako nini nalobi, eh? Oyo ye alobi aza sûr te. Imagine eloko nini ekosalema soki mwasi wana comprendre ke biso nde tobatami na nsima ya liwa ya mobali na ye wana. Yango nazoloba boye, yango wana mpe biso tovandi a toyokana sikoyo. Nazolobela bino sikoyo, eloko nyonso bokoki kosala mpo boempêcher makambo oyo nyonso bolingi kosala mpo boempêcher ye, bino bosala oyo bolingi. Esi nalobi mokonzi wana kutu déranger yo te ata moke te. Eza na moyen te akotikala komona moto biso tofuti mpo na mosala oyo. Aza mpe moto ya mboka oyo te. Bato bango oyo bayebi likambo mokonzi sikoyo, soki kasi mwasi oyo ake koluka nganga, aluki monoko ya manzambe, ekosalama mpe aluki ye bongo te. Jamais, nandimi te, akoki te. Yoka, esengeli to éliminer mwana mwasi oyo. Soki totiki ye kaka, mwasi oyo akopanza masolo nyonso, tokozala exposé, tokozanga bisika kobatama. Ebo eloko na comprendre te, nde nini acomprendre mpe akomi ko ayebi ke moto abomaki ezalaki nani? Ozotuna nga, esengeli tosala quelque chose, tosala ngo mbangu, tomona dike, tokende kuna mbala moko, tokei. Tala, nalingi na nga te eloko moko eempêcher nga ngai nazwa mabele ya ndeko na nga te. Tala, mwana mwasi oyo aza ndoki, ayebi ndenge nini. Toketala dike, esili te, bacontinuer, balobi mwasi oyo pakanga monoko. Obengisaki ngai nazonga awa na pokwa yango na ye nabengisaki yo, c'est vrai, nakanisi. na nyonso wana olobelaki ngai. Mpe nalingi koloba boye, nakosunga yo ozwa mobomi oyo asali boye. Oyo nyonso nakosala eza mpo nasunga yo. Nalobela yo, soki nazwi ye, nakosukisa ye, famille ne mobimba mpe bakoregrete ndenge bayaka na mokili oyo. Mokonzi, merci. Très bien, merci, merci. Non, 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 likambo koyoka mpasi eza te. Ok, d'accord. Bon, likambo yango eza nango simple. Sikoyo eza na eloko moko nalingi osalela ngai. Nini yango, mokonzi? Oyebi, wuta mobali na yo mpe akufi, bon, azonga mpe su te, oyebi malamu. Bon, ah, te na, moto asali boye akoyeba. Mais na ntango wana mpe na sentir ekozala malamu ngai na tosolola, nasala mosala oyo mobali na yo akoki kosala comme ça. Oboni boye ko? Oh, Igwe, ozoloba nini? Oh, mabe nini nasali? Nazoprotege yo ti, nazobatela yo. Oyo eza ngai Igwe, protection nakopesa yo, moto akosimba yo te. O Nzambe ya mboka oyo, banzambe ya mabele oyo, Igwe na yo mpe ebongo siko ngai nde nani? Après tout, mobali na yo ake libela, akozonga susu te. Siko ozobomba yango mpo na nani? Obomba mpo na milimo, mpo na molimo na ye ezongelaka yo na butu. Ah, mokonzi, yo oza motema mabe, oza motema mabe. Comment ça? Kutu na ye awa koluka yo mpo ya nini? Ah, okomoluka, okomoluka nani sikoyo? Obosani ke ngai naza Igwe? Oza mwasi moko azoba, yango eloko ozali. Ah oui, na promettre yo, nsima nango yo kobondela ngai. Zela mpe na ntango wana okomona nakosala mabe wana. C'est ta parole contre la mienne. Alors garde, bolongola ye na esika bozongisa ye. Tala makambo mama amonaka na nsima. Nzoka nde mokonzi atiaka lisu na mwasi ya kitoko, mama na biso. Nzoka akwei na motambo oyo azoloba na nga, mpe nazosala kutu nabatela ye na nga motu. Kutu nakosalaka eloko mpo na yo, ozobude ngai. Ebongo soki obude ngai, okoluka nani? Nzoka mokonzi mayele mabe, mama mpe abona ye. Ah, kokufela mobali, tala batentation. Ah, nsima mituni mpo na nini otiki nga kaka boye na mokili ya mabe boye? Mobali na ngai, siko nakokima epai ya nani? Epai ya nani? Akanisi mobali na ye, akanisi mokolo alobaka. Oyebi, visite ya ndeko na yo awa lelo, namoni yango eza normal te, nazosentir danger. Alobaka na ye mpe moto nde aboyaka koyoka. Ah, mais jusque là nazo comprendre te. Mobali na ngai, tala, nazokebisa yo, likambo oyo oyokela ngai, visite oyo aye kosala awa lelo na ndako eza normal te. Bon, ça va. Tala, mwasi na ngai, yoka ngai, aza kaka ndeko na ngai makila, aza na mposa kosala ngai mabe te. Aye kolobaki aza désolé, asengi pardon, afukami. Namoni yango mpenza na elongi na ye, azalaki na mposa kosenga pardon mpe asengi yango. Koloba nanu te, asengi nga pardon. Bon, biso mibale tondimi, toyokeli ye mawa, tolimbisi ye. Pardon. Ah, mobali na ngai, s'il te plaît, nalingi na nga te okende na bilanga lelo. Pardon, nabondeli yo. Mpo na nini ko natuna nano? Mpo na nini? Ah, mobali na ngai, nabondeli yo, nazosentir eloko moko mabe. Bon, na ntango nyonso makambo yango ezosalama boye, ezalaka kaka bien te. Soki nasentir makambo ya boye, namonaka likama kaka. Soki namoni, esprit na ngai eza mal à l'aise. Nabondeli yo, pardon, kokende te. Mwasi na ngai, s'il te plaît. Te, permettre ngai nakende kaka bilanga. Molimo na ngai deja eza na kimia, makanisi na ngai mpe eza na kimia. Mpe tant que molimo na ngai eza na kimia, eloko mpe ya mabe ekoyela ngai te. Naza sur te na matata na ndeko na ngai. Esi nayokani na ye, toluki kimia. Eloko moko te ekoyela ngai. Oyoki ngai? Kobanga na yo te. Nabondeli yo mwasi na ngai, s'il te plait. Kokanisa ya mabe te. Eh, mokolo yango ya suka nde yango oyo. Mokolo yango nde ya suka bamonanaka. Nzoka mobali apesa mokongo akenda nsima liwa. Mwasi avandaka abandi kokanisa, soki nalobaka mpe ayokaka, nde lelo mobali akufa te. Makanisi ezongi. Ah, nalobaki na nga malamu. Atelema ye moko libanda. Mwana pe atali ayoki mawa. Ola aye kotala mama ye. Likambo nini yango mama? Boni ozolela boye ko? Mama lobela nga likambo nini ko? Nakebisaka papa na yo, nalobaka na ye, aboyaki koyokela ngai. Aboyaki koyokela yo mpo na nini? Nayebi ke babomi papa na yo kaka mpo na mabele na ye, bozwi na ye. Sima liwa ya tata, voilà batikali na mawa. Après cela, tozongi na présent. Awa masolo nde ezali. Yo nani sikoyo ozoloba na nga boye? Oza nani yo? Yo nani? Eh, yo nakoboma yo lelo. Likofi apumbwe bandeko na mabele, azwaka likofi ya vengeance. Ngai nazali nde mwana na ye ya mwasi. Sikoyo ntango akofuta yo nde ekoki. Ah, nzoka molimo yango ezobanga te na polele, bato mpe bazoyoka. Nzoka ola abandi ko se venger, bango batali. Ah, ah, mwana moke atambusi guerrier. Ah, botala ye, botala ye. Ha, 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 ha. Okanisi yo oza na makasi? Yo nasalaki kaka baje te, namekaki kaka natala baje kaka. Yo pukwa lelo mwana yo okanisi oleki ngai na makasi? Ngai nde sikoyo nazoboma yo awa. Ah! À suivre prochainement. Esili te, masolo nde bandi etikali te. Totala 5e na 6e partie awa, balancement. Totala bilili oyo eza koya. Garde rendez-vous bandeko, toujours masolo oyo eza rendez-vous, masolo oyo ya likofi ya vengeance. Bandeko, toloba mingi te, eza koya. Voilà, tozo continuer histoire, ekosuka wapi? Mosala na bandimbola toujours, boyebi, avec Didier Parfait, sans défaut, sans tâche. Balobi likofi ya vengeance ekokata likambo.